wana. Nzamba saba ngolo. Bozo ya bino. Batuta katolote na mobali ya bato lukaya yo. Rosole kisatango ya. Oye bicho c'est la femme mariée. On va compter rendre. Émission qui toko même. Mais lelo, Michou, to bombi ba vidéo. Michou ebo jouer té. Même un jour, to kozongisa yango, to komona tango Michou kolonga na SB, à quel côté mususu, Michou comme lenga, comme meilleure actrice, comme meilleure comédienne. Comme jouer qui to ko le capé na sila. Bon lobaka yango pe, ke ba linda ba yeba ko jouer té. Mais lelo ba comme lengi. Lelo ba komi bien parce que bozui bango. Parce que déjà ko longwa ko kene place mususu, eza de makambo ezala. Même la musique. Ezala nango. Mais alors, to ko préférer pe mko Michou ko longa ba zoyer, akoma pe meilleur mécène na nini. Pona bango. Donc demain akanga maloba na ye, to bombele ba vidéo. Var to kozongi songo mkolo Michou. Ok, puis il y a un peu comme que Michou Kenny nano. Comme ça, tout à ceux qui vont changer le langage, tout va bien en aïe. Vous comprenez? Mais tu as vu que Michou comme lingue. Bah comment quand tu as vie privée, bah vite devant un côté au choco, y a et ça problème, tu as fille à moins de belé bah na réseau social, bah comment va tu au côté? Merci. Et belé bah y a comme moins. Côté complexe. Et belé bah y a comme moins, bah comment mêler bah comment tu au côté? Y a personne qui a comment tu au comme mêler. Les gens vont comme ça. Demain, on a milinga, quand on a milinga, bon, on a zamukuse. Je pense que n'enga milinga, so chirurgien comme on l'a jamais accommoda. Bibi elle a voulu. Oh. Quand on a milinga ka. Demain, on revend à tepo à l'obama lamu ya Michou. Demain, on revend à tepo à se glorifier na combat Michou. Et c'est loco est impossible. Il faut te yeba. Et ça problème t'es pas de faire un peu jouer un peu rôle nango. Et ça la rappelle bien. Batéet na bien. Batéet et ça les peu qui toko. Batéet à kala lipati. Ba rôle ba ndo pe. C'est pas les peu qui toko. Voilà. Et quand à la télévision, ils l'ont ba télégénique, photogénique, ni ça. Pas de fleurs et contact. Belisa. Ba YouTube c'est belé ba talana mais ba na problème. Problème je t'aime. Je t'aime exactement. Bah comment vendre puis bah critiquer mais le bah rejoindre nga. Bah comment mais maliko vendre na yo au moins de vendre na mobile non. Mais ce qui est sûr, Michou a amélioré na musala na e. Mais ceux qui peut filmer oyo, demain on y a toujours pour critiquer. Mais demain face à la paix critique, il y a film à famille Botati. Famille Botati depuis belle banda ba film, ti le berre ezalate. Berre ezaka na ba film ba tu misusu. Soki nabie soki nani comme ni nani Michou na film Mami Wata a joué bien mais tout à la nombre de vies. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama yasikeye. Ah, désormais na Kinshasa restauré za moko. Boss Blaise Silou na madame la Sédoise basaleli bino mo bange na restaurant basaleli ba congolais ya diaspora, ba congolais ya RDC Kinshasa
Vous en avez besoin au lit à 100% bio. Cuisine congolaise. Kobungate, Kotatabanate, adresse c'est Moko. Restaurant La Cédoise. La Cédoise, vous autres, Eza Wapi, tonton, Eza Wapi. Pour la colia bio, Nazara besoin d'aller ngando, Nazara besoin d'aller pondu, Nazara besoin d'aller madesu, Nazara besoin d'aller nyamazamba. Vous avez besoin d'aller mosaka, vous avez besoin d'aller ndunda. Vous avez besoin de melelo kwa malili, vous avez besoin de billard. Vous avez besoin de la match, et si ya calme, ya kitoko. La Cédoise et Zawana, na limité 7e rue résidentielle. Yoka adresse Yomuto Bunga. Limité 7e rue résidentielle. Au Tunikara avenue Vénus. Numéro 30. Au Romona, la Cédoise et Zawana. Planios aux avons besoin au Kolia. Et puis, sauce bolognaise pesadi. Yemoko. Maman Wabi la Cédoise, la patronne Yemoko Namakusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza libanda mboka. Oye pendant ma séjour na yo, ko hésité te yaka na restaurant La Cédoise. Bozo mona nga monde na zolia awa na bisabino. Neti musapie katana, neti musapie katana. Suka na ndunda ya mabaku, ndunda bachangu ba. Bon, je répète l'adresse. Limité 7e rue résidentielle. Référence à Kim Marché. Avenue Ezra Kim Marché. Vénus. Dans ce comme quand on a limité 7e rue résidentielle. Au tout cas, avenue Vénus numéro 30. Au monde à restaurant La Cédoise. Au Kobeta Billard. Au Romelelo Kamalili. Ambiance César à Gogo. Au lié bio. Au Mélipe bio. Au Silicipe bio. Place P à repos. Ezali. Salon veille. Pinabiso Ezali. On lit au paiement, on met la moi whisky, on met la moi champagne, on met la chicha. Donc, au cause à la laisse, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez La Cédoise. Bisous, ngala kerolia, na tonda pendana vimsa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Ceux qui ont besoin de passer la surprise, il y a anniversaire. Aux en Poto, aux en Afrique. Vous avez besoin de ça, la maman, la bino, papa, la bino, moi, na yo, copine, na yo, copain, na yo, laisse na yo. Vous allez surprise anniversaire, ma vie, vous aurez la Ronnie Evans. Ronnie Evans, ezawana pour na bino nyonso. Ronnie Evans, ezawana, si vous avez besoin de ça, la bino surprise, na mbongo moukier. Bah, vous avez bino surprise. Na mbongo moukier partout dans le monde. Bah, vous avez bino surprise. Maintenant, vous avez illustré les gars. Bon, mon a Ronnie Evans, ezawana, partout. Partout aux Amazons, na immeuble 130 na 5e niveau. Na avenue Kwango, numéro 130 na Gombe, na Sima Ina. Donc, on a 2 adresses. Si vous avez besoin de au na bango sur place pour que baya osala surprise na maman na bino na papa na bino na collègue ya musala na ami na connaissance na yo na leki na yo na mwasi na yo na mobali na yo. OK, soit au bengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Au benga bango okuta Ronnie Evans et zawana pour la million so pour nous au Kenya sur place l'adresse na bango bazana immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango juste na derrière Ina. So comme kana Ina au tout cas avenue Kwango numéro 130 au mona bango wana et puis ba na Njili na avenue Lusenge, quartier 8 pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence à Bralima. Soit au Béni Bango sur le numéro, on a répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronnie Evans, la meilleure. Bayo Salango qui toque au professionnalisme des copes na Bango. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nada, agence et transfert dans Nzela. Ce n'est pas possible. Nada.
Au plus ce tour, on va pas le faux. Ils sont pas ils sont bons dans ce là. Caramba, il y a des gens qui ont des il y a des gens qui ont des bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Au moins makamba batanzela, botiki la batanzela, mais makamba transfert à mbongo. Totiki lango FBT. Misalane Kazinjo. Soko che. Bazui. Soki pa kona ba che. Bazui. Bazo akaka. On sait jamais. Yama mini. Toki. Dans la poto, dans la perruque à Kitoko, na Belgique, na Paris, partout aux alliés, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, Trocha numéro 9 on a la scène, on a abonné de Rolex sur ma perruque, on a bon ma sorte nion sur ma perruque à Kitoko, ma coupe ya Milai. Vanessa Airwig, Azar on a la prime encore abordable. Rosso ma perruque na yo, Rocha Robima chic, Robima ngebu. Bonsoir, bonjour, Bissekanos de Bozali, c'est moi, Brown Cosmétique. J'ai eu beaucoup de messages, Bazutunanga, au sol la canine, pour atteindre à la uniforme. Donc, n'a pas like Sabino, Oyo, et ma futa, ou Namukona Sailaka, et Telisaka, et ça pour teint clair, bagam, différents, et ça caramel, métis, chocolat, pour maintenir caca, crème, yama beaucoup ezali. Ma crème, il y a ma lèvre rose et allez. Donc, n'hésitez pas à contacter sur WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Bienvenue à tous et à toutes, messieurs et dames. Bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous êtes sur cette émission. Présentée par moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste Barizi Baza. C'est toujours avec joie, honneur et plaisir de savoir que vous êtes nombreux devant vos postes téléviseurs. Alors, merci pour cette marque de confiance. Continuez de vous abonner, liker, commenter. Abonnez-vous très massivement. Bon, il n'y aura pas de publicité, s'il vous plaît. S'il vous plaît, bon, il n'y aura pas de publicité. Et puis, bon, ta émission est belle. Bon, tombe la vue, elle est belle. S'il vous plaît, la famille, les abakouk, moi, votre tonton, nous avons supplié, bien, surtout émission. Oh, nazanga mongote na plateau nazo yambela bino tantine na bino bolingaka tozo sala analyse moko ya kitoko. Alors botala yango ta plus de 20 000 cas, s'il vous plaît, partagez, likez, commentez. Vrai Abakouk à soutenir un peu tonton, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Merci beaucoup à tout le monde. Mon numéro est à l'écran, na bino pour na remarque, na suggestion, au tiki pe na commentaire au sala bien. Merci na Mozart Azas Mabili, na zo songanga penza lelo. Prompt rétablissement à Martinez au salle à Zobela. Beaucoup de guérison à toi. Et merci à tous mes partenaires officiels. Big salutations à mon ami et frère de longue date, Charlie Lissanga, qui est juste à côté. En tout cas, le président de l'Arsenal de beaux garçons, hein, de belles filles, l'Arsenal des stars. Kalaté pour mon aïe, nazo, mon manager, non manager. Bangamo mobile à tout la ratanga wisco na Congo bololo. La PCM mote depuis quelque part. Merci à maman Nathalie Fikipo, ya papa Paul Fikipo, FBT Misala, agence assure, ya routine colis, maman Bizi Mondele, maman présidente et à force tranquille. Aïe, maman Bizi Mondele, moi c'est à Maman Bizi Mondele, il y a eu un maman Igeto Kamazi, bah gros bisous na yo. Merci également à Gilles Monamputu et Igeto Kamazi depuis Montréal. Coucou également à Yannick Chambagoton et Boss Amboka 2 comme étant n'existe pas. Aux Alarayo Mona Katsamote Mako Wumela Nayo. Ya Willy Moucheni Lini qui est le véritable code mondial, le papa Willy Claude de Djama. Na Londres, je suis avec Malika Maniango. José Mania Malika, Madame Paradis, Papa Joël le Paradis, n'a pas sur Mbote, et puis il passe à Naé, Dani Paradis, tout ça qui n'a mis Loulou, on a mon Azari qui on a MC de la soirée. Vous avez besoin mariage nous à la peine alimenter qui toko mariage nayo et à la peine na goût yo tonton Barézi baza l'intello maye les ali le poto pe zali basanta qui penza la soirée on est qui somo Mania Malika la taki kitoko toza ki pende belé to solo mambo belé awa na Mania Malika Moza Nzabiso pour na pesa déjà bonjour et bienvenue na Malika Mania.
Bonjour Barisi Baza, bonjour ma abonné à Exemple Télévision, bonjour à tous les maniachous, les maniaqueurs, en tout cas que vous êtes belé partout dans le monde. Je dis bonjour à tous les abakouk du monde entier. Je dis bonjour à Batunir, Oyo, Balandara Malika Officiel TV, Bato Baza ko s'abonner na Malika Officiel TV, bon continuer ko s'abonner. Merci beaucoup à mon mari Joël Paradis, Dani Paradis, à Chloé Mukuna Paradis, Betty Mukuna autrement. En tout cas, bon vent à Bino, quand on est au but aux Akina Libala, vendredi passé, c'était du waouh, Kolata, Kolia, Komele, Kenda Rezongaki, quand on est au Lingaka. En tout cas, c'était bien passé. Et merci beaucoup à vous aussi, Barisi Baza. Merci beaucoup à Jolie Copé derrière la caméra. Merci à Bino Nios Obolanda Rabiso, Obolanda Rabiso. Namoni manager Pazane. Manager Ayonde manager na Charlie Sanga. Charlie et Sanga. Donc, PC Bambote, merci pour l'assistance aussi. Voilà. Mais Malika, ni na okitoko miko shiding. Vraiment, na saliango juste na salon de coiffure mo na avenue Dodoma sur direction ya village. Donc o ya sepeli nango o contacter Malika Mania, vous avez vraiment la bienvenue. Na koka ko se maquiller en fait. Na koka ko se maquiller on bon na tout moment na émission na make-up ezalate. Donc au moment na make-up peut-être faut la fête et tout moni donc na toujours naturel parce que na koka se maquiller te mais nzamba salanga grâce à pesanga vraiment ba maniachou c'est na Clarisse Bikanga Master Nanga Naomi Beta Mayolo, la fille qui dérange. Nzamba salanga vraiment grâce ma maman Clarisse Muyembi ya papa Gilenga Tebe. Basé nanga vraiment koli. Nga pena côté na zana problème. Tipo na sela ka Kiko. Donc ceux qui Kiko ezate elonginanga ezase kiti muko Kiko ya. Kiko neni? Kiko eza faux de teint. Comment nango Kiko? Oui, Kiko. Donc déjà on a somba ngote parce que il y a faux ezara tellement ébélé. Donc on a pende ou t'arrive pas mondele. Comment on est? OK. Donc nzamba salanga vraiment grâce na salela yango. Donc voilà quoi. Donc ande simba na tena o. Yango kande simba na tena nga. Je pense que au monde que tena nga yango. Na tie poudre belé te ka yango de na tie les tena ngesa. Donc c'est un peu ça. Nazwana nazana Rich Beauté, en tout cas Rich Beauté nzambe à l'opposition number 1. Nazarana yekota ba gamme ya ba mafuta et tout mais na poudre nazalaka na Kiko. OK. Voilà, merci beaucoup Mania Malika tokotaka maman na ba likambango. Avant tokota na ba sujet na biso mais sinon toyebi que papa Joël Paradis a rajimo. Mariage to yaki ba tebele banda on se poser ba question. Tonto ezali bala nani et bazwa ki moi résultat na bango par rapport ya ba question banda kotuna ba musu na biso bango ezali bala ya Jimo Paradis Dani Paradis aza lipasa ya Joël Paradis aza mobali ya José Mania Malika motema ya papa Dani Paradis maman Betty Mukuna. Voilà na pesi mbote place azali mais kotala yo na Betty tobe na ba mbanda tondeni parce que ba mapasa banza kwa mutu moko. Oui, baza mutu moko mais ce sont deux frères. Baza ba frère, baza mutu moko mais baza ba frère. Ozomona. Donc toza ba mbanda bien sûr parce que baza ba jumeaux mais baza ba frère. Donc c'est-à-dire faut toza ba mbanda. Pour ce toi ba mbanda te na ebite surtout le bondeli na conteste nini. Omoni non toza ba mbanda parce que baza ba frère malgré baza ba jumeaux. Mais baza ya na l'équipe ya azali l'équipe baza. Nanzwa ya. Te wa mwana lobezate. Wa ba mo ba yebi. Ba tu ba mo ba yebi mbui kanku ba aleki. Famille Kabuya. Donc nous nous sommes madame Kabuya. Neti nga za madame Mbui. Madame Mbui. Mais déjà nous Mbui kanku ba yebi nani akamkolo. Voilà, c'est ça. Déjà que voilà, c'est ça. OK. Voilà, mais sinon le cas très bien, félicitations à l'organisation. En tout cas, bon vent na bango. En tout cas, ndeto lobaka, ils ont na batu belé, baza na makoki, ya ko bala basi mais volonté zate. Ils ont na mibale belé ba vandi ba 10 ans, ba 15 ans, ba 20 ans, baza randi na volonté ya ko bala basi na bango te. Parce que balobaka que non on a commis prêté mais ce qu'on lande eta musu na kozala prêt wana eza so otali bwenda ko ezali mbongo ezali ko bala oyebi ke nga na comprendre que ko bala mwasi eza volonté mukolo mobali na ngai ko bala nga parce que to na mona ke soka bimi azongi na vélo abimi azongi na chassa si azongi na chassa na sac à loso abimi azongi na paquet balimeti
abima c'est-à-dire non mon abilo mo bazonga nango et abilo mo boza ba $10 ba $20 ba $30 ba $40 o muto ko ke vanda pena ba reza ko vanda ba ke asombe ba tumasanga pe asilisi ba kaboni suka nango pe lifuti ezate ozomona ngana sepela ka tono mona mo mobala a se battre pour bala mwasi na ye ozo comprendre yango moni belé lelo ba bala basi na bango et pesa pe ba choc pour na batu mususu oui ozomona et pesa ba choc pour na batu mususu ah mobala na zombongo bale wa pisa ke ye mutabali mobali mais or mobali pas bala mwasi za volonté eza volonté ba résindo za ndako na oza chambre mo bokangi wana nengo bimana na mutu ko zongi botalika facture po mibale belé batambola na facture mibale belé batambola na facture mo na poche akomi na wenda mariana tali na facture lo ni ba sengenge za a couverture combien o couverture $20 tali na poche na za $20 azo somi couverture ke na ndako ke bomba ozomona donc libala pour na bala moi c'est discipline na volonté ce côté volonté au type de discipline na yo au bas la moi sinon puis après puis au sali peut foyer na o en tout cas bon vent na bango Dani Paradis Betty Mukuna Paradis en tout cas Nzamba Lola a continué ko pambola bino a continué ko bomba bino bo kende bo vivre longtemps bo simba ba koko bo mona ba koko na bino elengi ya couple eza bo vanda des années bo moni ba na bino bo boti ba koli bango pe ba komi ko bota ba komi ko simba parce que lelo to komo mona ka to komo zwa libala na légèreté o mona ka couple mo mona pe mutu mususu ngana ba na ngate kama bala na mona ke umela etete non zwa des proposants pour muto azui proposant na muto azui o azui pena mo bala azui décision bala ye autant te po di bala mo bo ekufa ekuna yo za bango te ozo comprendre so ko moni fille azo loba yango mabala nkuto e pardon tika na fa na ngaka bo seke na azwa ta proposante alors ngai na sepelaraton no monde ba jeune bazozwa courage ok bala basi na bango basala foyer c'est le moment ya sala foyer yango barezi c'est le moment ya kosala foyer barezi mais faut parce que foyer na muto malamu mais est-ce que depuis au uti na puberté tu comme na âge non kutaka muto malamu te basi on mitu pasi te biso bazwa biso na mitu pasi so basi belé muso ba nga basi na kana nga barezi biso bazwa biso exemple ezanga bazwa nga mutu pasi mais leo na vanda na kota pe ndaka libala et puis peut-être yo koko kitisa moi so aza mutu pasi te c'est-à-dire c'est que tu o mais c'est que na vie no tu ko pour moi si pe pozo au moins ils na moi si muso a mutu pasi mais na kata ndaka libala vanda elio que fille mo oyo mona kaza mutu pasi kaza calme malika mutu musu na libanda de jour mo ndinga o se comporter peut-être na ndako barezi nkoi barezi et ana mobali musu pa bala moi si fazo ka moi so ebile yake sa yeba mingi pona ndaku apesi pasité mais yo zo moi so ta muso wuti na kata ndaku ya bango est-ce que bi kana ba femme mariée belé batia bango ba liesse bana bandaka mabala mais ba tromper ba yebisanga no vidéo Balthazar ba femme mariée combien au Balthazar abimi na bango mais bazoy bana idée te que bazoy ba fille likolo bazoy bango ta musu ba fille mo calme ba utaka na bandaku baza ba fille mo calme posé mais tala ba se retrouver na kata ba vidéo Balthazar vous comprenez c'est-à-dire zo moi si oyo zo mona ke a correspondre na yo au moins que moi so na zuye na mutu liko na ce qui pour moi si ne ce soit lingi mobali ne so lobini a sala a donc elo engloba na ça mobali na ngai azwanga likolo akitisanga mais sauf que na kata likolo na ba bilo musu oyo mo alingaka ozo comprendre moi ba pesa lengi na nga moi to kena moi to zangi na fête non ça mo ba pesa lengi na nga même belle famille PCP là yana babilo mususu elongwa mais yana babilo mususu to changera te yemo yi pena ke te elo ko piercing elongwa te c'est-à-dire parmi ba délire o yali ACP la nango bon tato ozomona bon tato c'est betama eze loko eze délire na te parce que so constater mibali na biso même na famille Kabuya au monde na mobala tatouage te au moins mobala ti piercing te eza famille chrétien mais lokola mbuya lingenga famille zai na choite moi na biso lingi moi si na ya za tatou cho ezate tatou ese betama mais na ndenga lelo na kikobakisa su tatou nde na sala te osomona donc peut-être na bongisa ka ba o ebetama déjà te mais là on peut bien ça ko bien na robe titando boka maki
bien bagarre par rapport. Style kaka. Abakuka salite a raté. Azaka te biso to profiter na style. Style so il faut rattraper en vite fait. Malika Mani. Mani. Pour que comme l'échec derrière batu basaleli après yo na simate. Malika Mani alinge lamba linga ateni. Il faut que ça ça peut qui para climat. Mobile nanga lobaka l'habit proclame l'homme. Ah oui hein. L'habit proclame l'homme. OK. Ozomona. Donc ça dit neti nga na mwasa libala. Donc nazo ko lata nanga na mema ngoti na ndaka libala. Yango nde osala ke bolingo nanga ezaka sika. Yango nde osala ke mobali nanga ke monelo mo boite étrange libanda. Oui, certes ke mibali ato saile nyonso bakendaka kaka. Mais neti o nga a se retrouver penza. O ya mona libanda ya ko mona ngo pepa nanga. Ozo comprendre? O suki mo boyere neki kuneze ba couleur mauve. Non, tiens mauve. Donc ozo mona ça dit neto lobaka que ko bala ko zana katanda ko libala et la question que il faut négliger o bande ko ça la vente au papa lulela kayo. Ozo mona yango moninga ngozaka toujours na temps. Voilà. Voilà, et ça allait bien. Maintenant mon appel Jaël Show Apostat qui couple paradis en fait maman Chloé et puis papa Dani n'a habité poste en Ozaïka pour j'avais pas les makambo belé et puis maman warrior n'a habité pour dans vraiment basubasement rabi chroniqueuse bon ce film alors mais papa Dani à mon âge à mon nini mais maman Chloé a gagné hein. Mais est-ce que les anamoto ont combattre qui copinage ou vendi plus de 6 ans? Chloé na na famille Kabuya na kuta déjà Chloé na Daniel Sista Kabazala kabota déjà moana. Ah bon? Basali 8 ans na qui copinage. On se comprend. Les problèmes est lelo bon. Na évité et le déjà nos postes on a lobby on a comprendre on te pour na mona qui on te ya jaye. Allo beni. Ah bien, moi c'est pas passé là mbongo et ça c'est pas mon somme boya okota boya obeb ça va couper la batte. Ah mais j'ai la zanga makamoto. Ba mon somme ba nani na évité. Non comprendre ni. Non, film moi connaît que on dirait ngara kota la coupe la batte papa Dani na maman Chloé a baby ça moi yo ebika on peut ça moi libérer ba mela. Pour na otanga ba comboter to yo fulaye. Bon, donc on tangi comboté dans un limite ya kopesa na s'exprimer mais on a koyi kolobakaka sur réellement ezandenge bongo question za na chroniqueuse moko nde biso to yoka que boy na boy ba ko déstabiliser couple ya Chloé. Moi je dis souvent na Chloé parce que azambanda o pe na lingaka j'admiraka mingi tout ça kata famille ba problème ezanga raté mais quand même tokendaka nango bien ngana ye au moins que batuba ya ba loba ba lésion du peut-être ozo mona mena ba niveau to comme la ta ba lésion di ye mutu vraiment o tama to yo zalate et le konga na pesa ka conseil au moni lelo to vivre na mibali na biso o to nzamba pesi biso o nzamba pamboli biso na bango il faut être très prudente. Il faut être très prudent. Barezi, quand la kiti no vende liwana, mutu mususa koloba, barezi nanda kune ba kiti salite wana, surtout kiti wana rouge wana, et zarata kito côté mais keba enviara kiti wana rouge. Osomona. Na pesa quelqu'un conseil aza la prudente. Parce que mon bali aza kokote. Aza papa mukolote. C'est un jeune comme ba jeune nyo se belé au baza. Tamsu ba ko kapé ko zo ba fille te ba luka ba bunda ba la pe ba suana ba fille ebele to na ba na kati ya media lelo ba critica ka biso mais baza parmi bato yo place ba vandaka ba sala prière au senga nzambe ba pesa bango mibali na biso. OK. Ozo comprendre baza ebele non lo ba ke baza ebele si 100% de toza awa ba ko za ba 70. Oh, ce qu'a vendu na coin à critiquer, Malika libala nga kena mo bala ngoto pardon, salaire malonga te musala malonga te mais prière na ye nzambe petit ndanga mobali na ngata luka ya Malika. Mutu déjà place à vendre au critiquer ngai na mobali na ba YouTube ezebele ba critiquer nga tant mobali na nga balanga. Ebele yo yebi. Comment j'ai été humilié. Kapo Joël, li sumu na mema kapo Joël paradis ya ko balanga.
Non, pour la maman, il ne faut pas bala. Ozo comprendre. Donc pour na bango nga bakoko balanga te. Donc yo moi cité. Donc bango bakenda ko se compléter na ba lien na ba loi établi ya ba famille na biso. Tala niveau basanga na. Donc ngai na koki ko bala te. Donc loko nga na bali se ke nga ne na bali mobali. Tala. Donc ba loi établi o batila biso na famille bango bakenda ko se mélanger. Ozo comprendre. Mais lelo batu wana pe. Tam suna ba langage na bango. Et comment Malika Vanda Malika penza Vanda Malika Vanda. Obi ke nga pena Glody de Jésus aza fan gauloise. Afinga kanga na page na nga tongo midi pourquoi. Mais si on a posté vidéo ya nga na papa Joël. Aya kaka Malika na ofinga ote awa mais awa eloko na ko encourager au car na pesa comme merci parce que battre au protéger libala nao. Ozo comprendre. Ça dit bato belé o ba critique biso le ba YouTubers e belé. So ezapeleti yo tunenga question wana. Neti yo tunenga question wana. So ezapela bongo nde ba oloba ke ye pe amuta tanta dani. Ngana okamwa. Pour na ba une photo za na restaurant ngana papa Joël to za na restaurant ya nana boduga. Fi wana za azalaka wana. O comprendre. Na ba bonne manière ya ba YouTubers bazanga yango. Ngana kozwa problème na YouTubers. Maintenant mobala YouTubers ti. Voilà. Nga mobali na ngai aza parmi bato yo ba milliard pe et puis ba YouTubers ebele mais so eza wana yo lobinga na okama po amona mobali na nga lokwa bisanja atanga ne to lobana te taka ina na boduga do anyonga bi comportement ni obino ba YouTubers wana ngo na mobali muninga opesa tambote te mais kuna ngengele beta ndundu longa bi mais longi wana ka ya mona lokwa bisanja boya pesa mbote be longa ka ya ma ya Holanda mais ça dit que pesa ba vendre ba mviana ba ngai malgré ba critica nga okomi na nga okoma wana tena komi po eza ngelele beta déjà kala biso to yo ka metango mi déjà la poster de kamusinga ba YouTubers e belé ba talana mais ba na problème je t'aime. Je t'aime exactement. Bah comment vendre puis bah critiquer mais le bah rejoindre nga. Bah comment mais Maliko vendre na yo au moins de vendre na mobile na. Tala oyibinga Kapachula apesa un conseil moko. Bon séjour à Paris. Kapachula apesa un bon séjour. Kapachula apesa un conseil mo une fois na kota ambassade à Turquie na zo refi. Parce que écoute nga na ok mission pa na ya santanga kana na email te manya ni nyango. Bah aza c'est un moto partage kanga bi non tout ça ndika kuna basela Turquie kuna abi ayibisanga bimania omonyo dozana atozwi refi metongo ozonga ndako no omona bana na yo omona mobali nawo c'est-à-dire eloko oyo vi na yo mobimba oyo kokumisa nzambe tongo midi pourquoi exactement omona mobali no na bana na yo conseil kapasha pisanga. Donc à la question on peut que visa Turquie est le côté ça maman qui on est qui ba makambo no beteza ba une année demi passée à la question que visa est le côté que foyer na yo mobali no na ba na yo la base na ko comprendre le que ba te belé pour la question wana nga ya pesa ka mbanda na conseil faut être prudent nga mobali na nga na ebinani on vend disaka na nani on vend sakete je sais peut belé basa le roi ba critiquer mais na plus belé basa ni ba critiquer mais ba via na musika po batala rapper malika ngo depuis pa kota pe libala ngo njuluka apete toujours canon njulukable anti njulukable beauté zo ba qui ça va plus nzamba sala biso grâce a pesi on li a pesi on met la pesi na ngo que Victoria vrai chérie on mona qui à la nuit papa ton maman bonga ni na mabi on va critiquer nga asangisi ka dio papa na mama on la te on dirait que papa la ramto auto bala papa mususu o mona inda landa ki e makeka nga ye azo zonga ngabi biso bana biso so tali bana les deux jumeaux monde ba kokana o tali bana ya marié o tali na Victoria textuellement oh là là nzamba mystique nzamba pesa biso rolia apesi biso ya komela apesi na ya provision ozo comprendre ça dit eloko biso to komisa nzambe yango wana azokokisa ba projet na biso petit à petit ozo mona ba YouTubers ebele ba mythomane akova na kwa zo critiquer muninga na mobali na ye mais ta musu prière na ye butu nzambe pesa nga ye surtout ebele baza aba mesoka simbi da komela masanga mobala muninga olekete
aotuna mpe te aotuna so kuta esili aotuna mpe te maye déjà amutorche amunage ebele amupedale amukendakenda bango bapesa bango mibali na bango je t'aime oyo nzambe asunga bango je t'aime naye malika so asise émission yaka ozoka na boye papa moni ça va mon amour je t'aime ebele baso ya ntongo midi poko ngai na mobali nanga tolamuka lokola basoda te keleza bakupe mosu elamuki na ntongo oyo apesi mokongo boye alamuki oyo akoti na dushe abimi babeta te biso ndako na biso mwana ntongo olamuka na ntongo bonjour papa bonjour mama neti yaya mokolo abenga nga yaya bonjour ya juste bonjour papa nga ntongo na olamuka na opesa mwana nga bonjour napesi mobali nanga bonjour ntongo na ozonga na pokwa bonsoir ker bisou allez bon eza éducation ndako na biso banana ker bonsoir ker éducation ndako na biso ker non naliga ker donc tozo vivre na sagesse na intelligence oyo nzambe aopesa biso toassocie yango na kati ya vie de couple na biso tote nzambe na kati tozolakisa bana na biso nzela nzambe tozolakisa bango badiscipline tozolakisa bango baorientation oyo mpona vie mpo réussir vie na yo fo tambola boye fo ozala boye c'est ça important donc oyo ekendaki ezongaki wana tuka biso etala biso te c'est de même ke to tovandaka mpe entre biso bajimon na basi na bango biso topesanaka mpe baconseil entre nous les femmes mama omoni beti omoni tala boye papa omoni nde toza bomobali oyo aza boye eza na bato ebeye bamviaka ye kobenda motu nyonso pembeni to mpo oyebi te motu nini obenda wana oyebi te nani asepelaka na ye ta neti beti toyo ozo comprendre par rapport ndenge oloba ke boyoka ke bamenasaki couple na ye epa chroniqueuse aza etv na youtube ozomona mais déjà ta mosu otema na tv to afandi mpe soma mei masanga okritike mbala motu mobali nini aza eloko te so ezaka neti ye wana nga na okamwa kaka mpo modele abeta mobali na nga kara nzokande na moma na deja kuna aolanda elongi aolia mpe meme elongi me nga na bima elongi oka yango oyo ti toleka baza ata yana aleki te me jimo lisusu aza ata alpha kabuya te me jimo elongi ka wana o bokritikaki ye malikana mpe na bala libala pasi me bolandi ka elongi wana bolanda ta makolo te elongi ka wana ka oyo epesa bizu na voi wana nzambe asala bango ngolo bozoya bino batutaka tolo te na mobali ya bato luka ya yo ozolekisa ntango ya oyebi chose aza femme marie wana bakonte émission ya biso gu émission kitoko boye malika olingo obebisa ata yo moko merci beaucoup kapashula bon séjour esali o ndeni komona sintia na Paris esalinga bien déjà tobando ye déjà boye tose soulageanaka au moment où ta mosusu ye mpe so aza mwa makambo na ya ye bopartage nalobango kaka eloko esila te bawelaka te po to eza sarfan te eza wana ya musicien te ya ye moko déjà Cynthia c'est une femme forte donc esali ye bien grâce wana mpe soki epesamela mpe bato mosusu osala biso mpe bien soki mpe epesamela yo olobi mpe epesameli moura olobi mpe epesameli Fivette Mayamba masta na ngai babon séjour depuis Dubaï donc voilà quoi biso tozalaka wana kaka mpona kopartage joie tant tomona baévolution ya baninga tozosepela na bajoie ya baninga donc biso tozala toujours en attente tozelaka mpe ya biso toya bakoki toujours au poste tozelaka ka oti nzambe oyo alaka biso ekokisama nalingi phrase yango abakuki toujours fidèle ka place atikenga aoyo akutanga wana akutuka wana nzambe abunga mutu te nzambe abunga mutu te pa bosana na mutu te akosa ya lobi ya mwana nde salama yes amen malika mana tomoni ona mishu membele video wana na baolukanga matilanga na régie niveau bozalaki propre swag na yebisa bino na leli mishu membele ayaki wana na invitation ya papa Dani na invitation ya papa ya mama Chloé toza ndeni na habité to etaki abakuki ayepe kaka bon omoni Michou pour l'instant aza vraiment star parmi ba filles tout baza na kati ya théâtre omoni mutu soko c'est l'époque na ye
bato nyonso bakoma osenga ye aza figurante na basoirée na bafete na bamakambo ya bato pour que esala susu élévation esala susu image lisusu na kati ya fete ozomona et puis je pense que Betty Mukuna aza pe parmi Micho aza parmi bafille oyo mpe Betty mpe apresiaka ndenge asala mosala na ye et voilà yango wana abengaki ye et puis je pense que Betty azalaki na besoin ya présence pe ya Mams on dirait Mams azoi pe contre temps donc Micho ayaki ko représenter SB yango no moni pe salaki bien tala Micho nde bato ba osenga ko kanga nde ba photo et ça ka bien moni ko za la star et senga pe ko courtoyer pe ba milliers mususu po ba fan na yo pe ba s'exprimer ba se retrouver pe na ba photo na ba vidéo na ba téléphone na ba onke na kutana na star na nga et tout au moni place nga na uti na salon ba uti bo sala ngai ba bi on micro shooting nakutani mpe na bafani baye kosala bango kuna bazwi nanga bavideo et tout esali bango mpe bien que nazalaka na fani na star nanga mo nalingaka emoni esalaka bien donc Micho azalaki invité vraiment invité d'honneur ya kati ya soirée ya mariage ya Dani Mukuna et Dani Paradis na Betty Mukuna Paradis. Voilà. Honoré pas invitation pour la kitoko. Et puis Barési, oyebi que ngai na bandako oyebi que Micho zo bandika mingi pa nanga. Oyebi Micho zo bandika. Pour malkaza ana hypocrite. Te o nanga na lobaka. Micho azo bandika penza. Mais jour anniversaire nanga na zaki na choate na bi yenda za star. Na ko senga nani vidéo oyo eko soulager nga. Po yenda za star. Voilà. Nazo obligé na benga ya Karine Montou. Nga bia Karine na besoin Micho na vidéo anniversaire. Ya Karine abi ça va zela le ko beta bandika mingi za na kende. Ya Karine tanga ka zonga nga bita Micho abi komela ye. Je crois na atinde lenga numéro Micho. Nga mona komele coucou madame et tout il pas répondre oh madame, mon comment tu vas et tout et madame Paradis. Azala ki nanga très gentil. Et puis na ebise na za besoin vidéo bi ya Karine na ebise nga lobby. Tant on a kobimana kende tournage dans une de nos vidéos nao et après bimi njo kanina ba grande surprise na mon numéro mo so comment ngo madame numéro misa kombo nini et tout na Airtel Man et tout ngabi eza na part nani ote na part ya la métisse ngabi oh Micho Mbembele oh Micho Mbembele donc atindi vidéo abakisi ne loko na choke ne loko ko mila champagne donc eloko musuni oh Micho Mbembele ya musuni en tout cas et Marca Kunga. Et puis j'ai compris que Micho, elle n'est pas problématique. Micho, elle n'est pas rancunière parce que ce qui peut n'abandonner peut qu'on ça il analyse mon bêtement. Peut-être on est que tika la tâche na motema. Mais à l'époque il pas il que demander qu'on lobelaye babilo ko oh et puis que lobby ko porter les p un plus. Voilà. Ozomona parce que avant demander ba Micho jouer bien mais l'autre monde amélioration. Il y a musala Micho. Ozomona et politesse on a trouvé pas Micho. N'a eu découvrir en sous casse ce jour à fête. Ozo comprendre. Et le connaît dans le baquet, tam sous ba YouTubers ezaté. Que tam sous po ozana problème na Malika, mon moni mobile nanga. Mon moni mobile nanga, obeti mobile nanga kara. Pour nga non na problème. Mais Micho bandika tout na beta Micho. Micho tant to kutana ki ayi penza place mobile nanga fanda ki papa paradis, ayi pa yambi papa paradis et tout. Tu vois que politesse mon besoin kati. J'ai compris qu'il y a beaucoup de youtubeurs baza ba mal poli. Baza ba mal poli. Ozomona. Politesse ya Micho et ça la kingai vraiment bien. Na beta ka lo ngana lo ba vérité. Na beta même histoire. Mobile nanga paradis auto tanga zaki na Afrique du Sud abete nanga li solo moko abi nangai abi nga na yeba vraiment ba youtubers nyo sauté mais na kutana na youtubers mo na kati ya mall aye ko yamba nga papa paradis azaki na mama bango a présenter abi oh za mobile ya collègue na biso ba kutana na kati ya mall aye opesa imbote tout c'était deux mères ozomona au-delà ba divergence parce que lo que ça la biso ba divergence c'est parce que ya lobela intel nga na lobela intel mais ce que comme na kati ya ba vie privée na biso quand même ton manifester ta respect. Ozo comprendre. Mais ngana demain to zana allo te. Mais à moni mobile nanga na mboka libanda. Quand même approcher pour no pesa ya ta mbote. Mais yango elongola ngati so demain ka tenga mi analyse ngana ya ko recadrer. Mais nanga moko na comprendre ka ke asa li politesse parce que paradis a ebieti. Paradis atala ba youtubers nyo sauté. Ozo mona. Quand même c'est quelque chose de bien.
ne eloko oyo nazalaki na kati ya mishu omonake politesse eza na kati ya moto eloko wana osenga na mishu azala bongo ata ti mokolo olonga na SB parce que tu comprendre bato ebele babande komanifeste barespect pembeni ya sila parce que pembeni ya sila soki oyo otia respect olongolaki songisongi olongola bamanke ya respect parce que wana kuta eza elo te parce que bapalmishi babato baleka baboyana mota mosuku evite baboya ye koto baboya ye koto oyo mais palmishi aloba na nga mania pa na SB so okeli solo bato obeta te kombo ya moto obeta te bozala koto tchotcho ekendaki te pa SB ezalaka te ozo comprendre barezi Autourne aussi ce qui alors eloko wana alobi respect nga na trouvaki na kati ya mishu azala nanga ta mokolo olongo na SB parce que toa bato moto akotikala na sila produit bon ozala te moto osila otika na ye produit bon ezaka mobali na ye na bana na ye na nzambe na ye nde osila otika na bango produit bon bango nyonso na loyi baochange mpo lelo so SB abike atiki no akesa na foyer na ye ozo comprendre mais ezaka conseil respect na oyo na trouvaki kati ya mishu aza nonga atake libanda ata lelo alongwe pa SB akende parce que kolonga pa moto ya synonyme ya chrétien moto wana te ya ofinga moto wana te tomona fali pupa alongwa na quartier la te jusqu'aujourd'hui tobimisa tolukelaki bapreuve ya manque ya respect envers Kofi ezalaka te yango moni bato beye badiembelaka kaka na bawarrior oyo bawarrior bamake Kofi eza fali te ozo comprendre fanatique mpe bagéraka ye te ozomona baresi Michou reste comme tu es baloba bongo na français oui elle reste comme elle est reste comme tu es exactement donc kaka ndenge ozazala yo ma chérie ata lelo oza na SB ata lelo oza na sila te ata lelo oza influencé quelque part oza so na sila te okei mama Michou aza na mpenza te nayebi kaza mais nalobi boye moto osila otika na éternel mais ezaka bana na ye mobali na ye na nzambe na ye na famille na ye ozo comprendre malgré bango mpe basali famille mais eza bafamille mo adoptif un jour bozala te po ebele mpe azalaki na bango ti oyo toyebi ke bauta ba quelque part baboyaka bango mais lelo mpe bakomi te mosuku ose glorifie place moko boye mais vite fait maniaka no beti cela Michou na demain vite fait toko taper maman demain auto ça l'analyse mon Michou auto tala Joachim Michou la sirène Michou Mami Wata demain après va prendre vue nae Michou a joué mabe Mami Wata za bongo te Mami Wata bimina montre Mami Wata nene na ko bangisa mama top te boye bato mosusu babi mama top ye pas Joachim mabe il faut pas critiquer mama top pourquoi ba critiquer kaka Michou lelo babi ke mwana na ndika azo jouer kitoko a jouer kitoko kuna et na famille à est na ebité royo ki mwa mama bango yo père otali Michou ozo mo ndeni yo pobi banda ko te meleke Michou bongisa koto mais c'est qui est sûr Michou amélioré na musala na ye mais ceux qui peut filmer oyo demain on y toujours pour critiquer mais demain on face à la paix critique il y a film à famille Botati famille Botati depuis belle banda ba filmer ti lelo ba erreur ezalate berere ezaka na ba film bato misusu soki na bien soki nani comme ni nani Michou na film Mami Wata a joué bien té mais tout à la nombre de vite et loko eza bien pété to ke non na contexte wana so eza bien de botal ebele et loko po eza bien pété botal ngo pe bongo pété voilà mais soki pe tala mi pe bongo pe c'est que pesa et comme il peut bien ba se pe nango batali penza félicitations à Kevin Sidney hein ozomona ça dit Michou demeure à revendre tepo à l'obama lamu ya Michou demeure à revendre tepo à se glorifier na combat Michou et c'est loko est impossible il faut te yeba et ça problème te pot de faire un peu jouer un peu rôle nango et ça la peu bien ba théâtre na bien ba théâtre et ça le peu kitoko ba théâtre kala lipati ba rôle ba ndo pe c'est pas ça peu kitoko voilà et quand à la télévision et longo ba télégénique photogénique nyoso pot de fleurs et contact Beli Salum bando jouer bien te bando chepo longo za kitoko pot de fleurs et contact oui
TV bazwaka bato babete bobo na groupe des eka fo moi soza mwelo kitoko toyokaka mpe na nga mona batongaka mpe Barcelone kaye baojouer te batiaka eka bafilme po aza elongi kitoko na kifofolo toyoka ngo peti na este ozo comprendre elo nyonso ya na rode nango mais lelo Michou tobombi bavideo Michou ayeba ojouer te mais un jour tokozongisa yango ntango tokomona ntango Michou akolongwa na SB ake kote mosusu Michou akoma elengi akoma meilleure actrice akoma meilleure comédienne akoma jouer kitoko koleka mpe na sila bolobaka yango mpe ke balinda bayeba kojoue te mais lelo bakoma elengi lelo bakomi bien parce que bozwi bango parce que déjà kolongwa kokende place mosusu eza de makambo ezala même na musique ezala nango même na politique ezala ya sika eza te parce que Michou ntango awuta na DDTV azalaka na amélioration jouer te boyebi nga na début na ndo baka Michou ando jouer mabe c'est-à-dire kojouer mabe wana ewuta na DDTV ntango aye na SB amélioré azwi formation c'est la même chose na oyo wana bobenga nani ndika voilà azalaki so na chaîne mo bodo bawuta so wapi nga natala ekuna nga natala na SB nga mpe kaka na SB c'est-à-dire nga naye komona mosala na ye nde na SB ozomona baresi donc aza bien formé okuna beti dada voilà awuti na formation na ye musika nde aye nango kotravaille yango aye kopratike yango mpa na bino ezala kwa mona awuti na malula ake masamba mais Michou awutaka mal formé place mosusu aye kokozwa formation nde na SB mais alors tokopréféré mpe moko Michou akolonga bazwa ye akoma mpe meilleur mécène na nini mpo na bango donc demer akanga maloba na ye tobombele ba vidéo var tokozongisa ngo mokolo Michou akokende puis yana biso komi ke Michou akende nano comme ça tota soki bakochanger langage to bobenga na ye ozo comprendre mais toyebi ke Michou akoma elengi lelo ma Viviane akende api nga bien ke maman parce que maman Viviane c'est une sœur alors wa pile petite ya maman nanga ozo comprendre maman Viviane lelo akende api je sais qu'à moi des films et puis babomi po bapesa leka ele depuis bapesa mwana na ndekati boyo kati ninga ye bongo ba o bazana ba jeune fille te ba jeune koko baotala ba jeune koko bana no batindi bango kuna parce que na SB bolingo ezalaka ba exigeaka oh soka ye pas de haine pas d'exigation pas de nini bosangana mais est-ce que côté mususu basala ngo ba olinga te wona mona ba voisin est-ce que côté mususu basala ngo malika moi ça c'est ka soko lingi ye oyambe na ba cadeau na ba jus mais soka omo ya na mingi na ndako o yebanzela pompe voilà c'est-à-dire toyebi que tango Michou nga nalobaki likambo eloko oyo biso po ntango ekoma koloba ekomi kaka bafundaki parce que neti nga boye ntina okufa po nga mpe ndenge nafunda mais bapaster babeninga matoi okofunda po ani ozaka oyo oza kofunda mutu eza synonyme ya faiblesse po bato mosusu bakoma profite yo te na protéger personnalité na nga te personnalité ata mutu alinga yo bebisa yango soki eza bien eza bien soki mpe eza yango te eza yango te soki eza yango eza yango ozokomprendre personnalité po lelo ofundanga mpona personnalité bo mutu mosusu bo mutu apoto bo mutu ambanja ngungu obanda ofunda bandoso babisi na baavion po protéger personnalité eza yo baoloba so eza yango so eza yango te eza yango te soki babalanga mutu mpona personnalité me nga babalanga te merci ntango mobala approche akuti oyo baoloba personnalité akuti des personnages abi oyo baoloba na oyo nakuti eza yango te eza parmi biloko bato baloba mpo na nga okoyina nga dans le vide to okoyina nga selon ndenge bato balobaka mais mokolo ovanda nga ovanda bokuti nga boye eza yango te Michou napesi yo conseil yango na malamu zwa ya mabe nakoma mona jouaka bien erreur eza te mami wata so alinga bima mpo ya koséduire bato na mokili abima nde nini
Babi abimi na montre. Kasi fait besoin de mer batie na place na. Ayo la tsande ni bami watabima na kati ya mai. Aye na montre na ba bijou. Kasi ye la ksa role wana ti. Ayo la ksa role wana le comme Michel joa ki on mabe. Po na nga lelo Michou a commis vraiment na talent, a commis ko améliorer. Mais biso to bombika maloba. Ba vidéo e bombami. Ba biso ba chaya ta Sylvia a jouer bien. Sylvia ni fonza. Eza un film mo total alo ba benga série mo bataka la sirène. Film mo ba bima ba sirène de bazar ba méchant. Ba yaka ko boma bat na moki. Na tala ka ko su lobby na butu. O tala bilonga ba sirène wana. Baza kitoko ba mwindu baza be straf. O comprendre moko azana za kitoko pembe kala kwa Michou. Ko tala na bien rôle na rôle ya ne loko nango. Toti kwanga toti ke bateke. Neti nga so na ina koma filme ya sirène na otaka Michou. Donc comme la Michou tika la sirène. Michou tika la sirène. Filme na nga na koma Michou la sirène. Aozawana. Michou la sorcière. Aozawana. Michou la séduction. Aozawana. Ye. Azangisa couronne na film no fala ta couronne hein. Ngai ata couronne te azaka pembe bongo ka tioko ka bongo. Ba comment ko ta vie privée ba bi de ba côté au choko yeka choko. Et ça problème te ba fia mwindo belé ba na réseaux sociaux ba comment ba tioko ti. Merci. Et belé ba yaka mwindo. Ba kota complexe. Et belé ba yaka mwindo ba comment mele ba comment tioko. Ye peso nga comment tioko mela ti. Lelo ba ko comme ça. Demain anda milinga kanda milinga bongo ndaza mukuse na je pense que nenga milinga so chirurgien comme mulaiza me akoma. Bibi la voulait. Oh. Kanda milingaka. Donc a critiquer Tchoko Michou te. Pour Michou, a ota Tchoko parce que a milinga. A outi pe deme a te potia Tchoko comme bongo. Azarada pembe, a salinde pembe na yi. Ezara sous éclat propre. Parce que bozuite ngo changera moto. Et même moto ba niveau super changaka. Ya on a moni monde deme on pe ndenga changera. Tango yaka na yi na ndenga za lelo, ndenga changera. So bibi elle comme mulaiza mais demain comme mulai ndena yebeli est-ce que demain to bando que ça la interview bimi sa ba vidéo ka bando tia manjaka tant bando la ndai kuna ipena ando tia manjaka mais le là comment tia manjaka pour ani pour changer a comme aux mbongo au changer petit à petit tia manjaka mutu so comme ko zwa au changer nyonso petit à petit. Non, non, non. T'es au sol là. Oh, non, t'as dit ça, mutu n'enga changer. C'est ça, mutu. Au fur et à mesure, aux matin, ma peut changer. Oh, ma kambu peut changer. Michou peut en matin, on préfère posona ils ont lila là. Et na mutu mususu, azaka sensible ne loko moko, e loko nga za sensible ne lamba. Nazaka sensible ne lamba, nazaka sensible na basket nanga. Ozo comprendre. Nazaka sensible na basket nanga, nazaka sensible ni lamba. Ozo mona barezi, c'est le même pèse na batu so bazaka sensible na peau na choko. Elle ko fivette. Soko bengi biso yaka okota traitement 5 jours pour comment fouta de kota traitement pour te soigner au poste. Ah lingate. Ya linga chaque jour atumba poso. Poso ne fenga la kaka. Apo mutabongo yo finga ndeni. Yandenge poza balinga party. Bon, la pâte, la tango, la mukanango. Moura kuta ocha choko. Na yeba mwindu, mutoka moura yaka YouTube mwindu. Mais yeba na koma emo le pembe, le bi chocolat. Allez, Michou sko comme tane pembe wa tate. Ah. Oh, ya business to do changer na YouTube. To mona ko ya batu mususu na ndepe le komi. Eh ben, siko po ni Michou te. A uta de TV chocolat, le to mbozwe mati. Asani. A cha chocoté. Et puis tu vois bien cher là moins cher. Il y a moins cher né, surtout il y a moins cher né. Il y a moins cher né. Au baby. Donc après une année, au comme quand on a ma carte. Mais so tali Michou boy de vie boy. Tu sens que après la peau na ma foot est bien. Ozo mona. Mutu musobo et comme ça biso no akalonge. A so ma foot ba 300 000 yo ebit. Ça la niveau. Non akalonge so ma foot ba 200 000. Ya ko yinda te faza la kaka no akalonge. Posoraye. To pese bambote. Yo so mona mwinda ya no akalonge. Kata mukolo moko mona yindi mikono te kiti. Yaza ka jeune aso yo yebe aso mafuta ba 250 000 na tala ke nga bi mama likamba ngo eza nini nga mafuta na suka kana 10 000 15 000
ni tete riti bota azalaka te heureusement nzambe alalaka te on biso nzambe ntango apesaka biso na ye baprovision apesanga mpe riti bote bagama ba 50 na ye ba 100 ni tete sabo noke mosika te suka 20 000 $, 200 000 noraka longe c'est parce que aza sensible na po na ye aza mposa po na ye ezala bien so de même mpe nini apesi mpe exemple na ye mpe de mare ntango yo ofinga ti okwa moto mobosanke yo mpe ntango mosusu ntango oyaka youtube obanda otia mandiaka te mpo soki tozongisi bavideo ya kala oyo bareseau yamba ye na badebora bwanga mandiaka ezalaka te mais lelo na bavideo nyonso ekomaka maboko boye boye baresi tikanga tokata pardon donc félicitations à Michou Mémé, la meilleure actrice populaire. Voilà. Elle est populaire à l'instant. Elle est populaire à l'instant. On a vraiment tout se voilé bas fasté. Michou elle est populaire à l'instant. Elle est très suivie. Elle est vraiment très suivie et tout. Donc voilà. Voilà, félicitations à elle. Et puis je dis na passer message na baku ki nyonso bo tombo la star na bino si la bisalo tombo la star na yo avec $1 barisi to tia ba $1 ba $2 na biso ba $5 na biso na tombo la star na biso. Les a vraiment bien to tombo la star na biso les abaku bo kende kotala ba film na biso o ezo leka wana le vrai toi to kende kotala film na biso ndenge ezotala matozwa ba exemplaire tozwa ba exemple na kata film wana. Donc c'est un peu ça. Voilà, c'est un peu ça. Bon, continuer au la film na biso le Zabakouk SP officiel, bon Matissa ba vu, bon Matissa, bon chaba j'aime ba commentaire comme d'habitude. Opération Tombola Star na eux continue. So yo comprendre te numéro na ngeza affiché au benga tonton enga na nyati na mona ontina ndenge nini. Ou na expliquer ndeni rosala. S'il vous plaît, tu continues au Tombola Star na biso et rosala trop bien. Mais man y a vite fait babi il paraît-il papa Alain ba benga na est hein. Nani? Papa Alain Mabana. Ba benga na ye? Il paraît. Na raison nini? Ah, tu éviter hein. Pour bientôt là, Azo voyager, Azo Kende. Akoma trop plus que jouer na et pas Jérémy, mais babi Jérémy a bloqué la rebelle, bah j'ai tourné ni Azarakuna. Bon, est-ce que papa l'est Aza privé? C'est ça, il y a un théâtre comme compliqué. Être comme compliqué, toi il va sauter, nani aza nani face à la nani face à nani. Toi il va sauter. Bon, comme il faut limiter les artistes et comédiens, c'est parce que peut-être les artistes et comédiens ont ba mi livre qui. Au somona, parce que mon corps mari, ba obengane wapi. Na bisao. Big salutation à maman Igata Kamazi na opese mbote. Ouais. Oboki kana sima tonton mangindeni. Te na pese mbote, wa mère nanga. Ah, OK. Voilà. Mutloko tonton mari, hôtel limite ndeni. Mutloko Pierrot, hôtel limite ndeni. Voilà. Motema maman Clara, hôtel limite ndeni. Ozo comprendre? Bato nyonso peut-être ta mususu bango moko ba mi kotisa ki na légèreté. Yango na lelo ba mauvais sort ekomi yango. Parce que Jérémy lelo ba komisa concurrent belle. Je ne sais pas ndenge bango mo ba komisa Jérémy. Mais biso to yebi en fait que Jérémy na belle likambo za raté. Mais petit à petit to comme comprendre que makambo izala. Tozela nano ba décembre pe yango bato baluka ba se défilé ba kota ba anasika tozela nano. Makambo te robima. Peut-être makambo. On a ça que ma belle limbisanga. To na kata relation na moto po esimba te. Tozela no ba vérité. Mais manya yo poza bato ba choqué on ano. Te muta choqué ngaza te. Bon muta ta choqué. Est-ce que choc connaît les kaliwa maman nanga? Ah, c'est ça. Tout choc est choc. Donc et tika le kaliwa maman nanga te. Choc à vie. Choc exact parce que naza déjà mère de famille, papa za, bana baza, tout nyonso mambo. Nata problème te. Nzamba za. Mais babi bata est ba fan na bala na analyse no ba apprécier fort. Oui, exactement parce que nga nazara te po sila sepe nga funa finga mutu. Les contrats nga na oyande koloba o eza sila. Na ko bimisa o eza katia sila. Na ko bimisa comportement le vrai toi. Ya sila. Oza fauté. Ozo comprendre? Le vrai toi. Le vrai toi de on a obimisa. Donc on a posé na kedete na fingetel pour na fingetel non. Ça c'est pas ce pli mon genre quoi. Au monde. En tant que femme mariée aussi. En tant que femme mariée et tout donc il a changé déjà. Babi le long na 20 ans ils ont fait warrior une année. Une année il y a Joyeux Arena. Il y a biso ba warrior en tout cas félicitations à Fali pour pas Fala za grid de toloba kaka.
mambo eza ebele tozonga su mpo tocontinue mambo eza pende ebele topesaka fali bafélicitation puis tosambelaka mpo na ye mpo na drapeau ya mboka na biso ezala toujours représenté partout jusqu'aujourd'hui donc fali aza eloo mosusu tolukele kombo tochange bafali wana tolongola toluka kombo mosusu na musique toza na fali se na théâtre toza na sila kasi eza bon les deux richesses na biso bango wana baza badiamant voilà. Voilà, et ça lui donne côté la taille à Yossi Péchang à Nenga Kondi. Bon, ils ont besoin de moto, hein. Et de ranger parce qu'ils ont besoin d'ailleurs. Ils ont besoin d'ailleurs, donc c'est inutile, bah tu peux pas confier, bah biso taille kuno konda. Taille oye munene. Taille kuna po bah tu vas minene ba konda. Mais ce que bino ba confier, bah biso to konda po ani. C'est que biso ne tout ça bien. Pour terminer ba région de biso. C'est que biso tout ça biso bien. Na ngai na tema pe pona bata mukilité so na ye munene so na kondi mais non ça dépend na posa batuté non ça dépend ça nanga donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup José Mania Malika to comme na biso presque na suka okolo banini mot de la fin na bambote rapidement na batune so balinga biso merci na bino merci na ba soutien na bino merci vraiment na ba conseil ba remarque na yebi ke boze belé masta nanga Belinda Lombe. Donc merci beaucoup na yoye pena sala pena koli ba short kangami pena ta dimi biko aboati. Donc Belinda Lombe, je te fais des gros câlins. Merci beaucoup à Naomi Mayolo Beta, la fille qui dérange. Merci beaucoup Barbara la sucette na pesio bambote place aux Ali. Merci beaucoup à ma petite sœur Justine Ilongo, Mika Ilongo, je vous salue. Mon frère, merci beaucoup na boza tellement ébélé au bolingarangai. Donc ngapina linga bino mingi voilà. Voilà, merci beaucoup José Mania Malika. Excusez, c'est par ici que nous mettons un point final. Merci à Charlie Lissanga qui était là. Merci à Malik Arafat. Charlie Lissanga, Salaka Likambamba Moko. Voilà, Malik Arafat, coucou à toi. Coucou également à Shekina Vumbi qui te repétaille. Jérémy à la merveille, moi, la mamie. Gaël Fundoumène, un gros bisou à toi. Quant à moi, je vous dis, portez-vous bien. Bota la film, le vrai toi. Continuez de vous abonner sur Exemple Télévision. Et puis la deuxième chaîne YouTube, Nanga Barezi Baza TV officielle, s'il vous plaît. Abonnez-vous. Vous avez une deuxième chaîne? Oui. Les abonnés à ma film. Vous voyez que ça m'a pas s'abonner Barezi Baza TV. Ah, Barezi, Tikanga. Joyeux anniversaire à Yana, Thérésia. Yana, Thérésia, joyeux anniversaire à Yaya. Et puis joyeux anniversaire à mon premier fils aussi. Voilà, oui, il a totalisé 16 ans aujourd'hui. Oh, Malika et maman. Zambi, Apambola. Grand garçon, hein. Pacha. Ah. Voilà. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama Yasikeye. Ah, désormais na Kinshasa restauré za moko. Boss Blaise Silou na madame la Sédoise basaleli bino mo bange na restaurant basaleli ba congolais ya diaspora, ba congolais ya RDC Kinshasa. Vous en avez besoin au lit à 100% bio, cuisine congolaise. Kobunga te kotatabana te, adresse c'est moko. Restaurant La Sédoise. La Sédoise bozo tunanga eza wapi tonton eza wapi pour la kolia bio. Nazala besoin d'alia ngando, nazala besoin d'alia pondu, nazala besoin d'alia madesu, nazala besoin d'alia nyamazamba. Ozala besoin d'alia mosaka, ozala besoin d'alia ndunda, ozala besoin melelo kwa malili, ozala besoin beta bia,
on a besoin autant la match et tika ya calme ya kitoko la Cédoise ezawana na limité 7e rue résidentielle yoka adresse yomutolinga obunga limité 7e rue résidentielle otunikara avenue Vénus numéro 30 oromona la Cédoise ezawana plan nyonso oza yango besoin okolia et puis sauce bolognaise pesali Yemoko Mama Wabi la Cédoise la patronne Yemoko Namakusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio oza libanda mboka oye pendant ba séjour na yo ko hésiter te yaka na restaurant la Cédoise. Bozo mona ngamo nde nazolia awa na bisabino neti musapie katana suka na ndunda ya mabaku ndunda bachangu ba. Bon, je répète l'adresse. Limité 7e rue résidentielle. Référence à Kin Marché. Avenue Zanasima Kin Marché. Vénus. Dans ce comme quand on a limité 7e rue résidentielle. Au tout cas, avenue Vénus numéro 30. Au monde restaurant la Cédoise. Au Kobeta Billard. Au Romelelo Kamalili. Ambiance c'est à gogo. Au lié bio. Au Melipe bio. Au Silicipe bio. Place B à repos. Ezali. Salon veille. Pinabiso Ezali. Olingi opema, met la moi whisky, met la moi champagne, met la chicha. Donc, au cause à la l'aise. Venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez la Cédoise. Bisous, ngala kerolia, na tonda pendana vim salibumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Ceux qui ont besoin de ça, la surprise, il y a anniversaire. Aux en Poto, aux en Afrique. Vous avez besoin de ça, la maman, la bino, papa, la bino, moi, na yo, copine, na yo, copain, na yo, laisse na yo. Vous allez surprise anniversaire, ma vie, vous aurez la Ronnie Events. Ronnie Events, ezawana pour na bino nyonso. Ronnie Events, ezawana, si vous avez besoin de ça, la bino surprise, na mbongo moukié, bah, vous avez bino surprise. Na mbongo moukié partout dans le monde. Bah, vous avez bino surprise, maintenant, vous avez illustré lenga, bon, mona, Ronnie Events, ezawana, partout. Partout aux Abazans, na immeuble 130 na 5e niveau. Na avenue Kwango, numéro 130 na Gombe, na Sima Ina. Na Abazan a 2 adresses. Si vous avez besoin de au monde bango sur place pour que baya osala surprise na maman na bino na papa na bino na collègue ya musala na ami na connaissance na yo na leki na yo na mwasi na yo na mobali na yo. OK, soit au bengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Au benga bango okuta Ronnie Events ezawana pour la million so so pour nous au Keneka sur place l'adresse na bango bazana immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango juste na derrière Ina. So comme kana Ina au tout cas avenue Kwango numéro 130 au mona bango wana et puis ba na Njili na avenue Lusenge, quartier 8 Nanjili, na avenue Lusenge, référence à Bralima. Soit au Béni Bango sur le numéro, on a répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronnie Events, pas la meilleure. Bazo Salango qui toque au professionnalisme des copes Nabango. awa nzamina nayebi tisiko shuka kolozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? nasubi na bilamba Nada, makambo mbongo sala ngo awa namonaki ezalaka lokiti na yo tino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni na fimbo napesi awa opisi otungu biso baesuka biso mbongo na nzela bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur
chef katanga numéro 5 entre Njamena na Kambovu. yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya batanzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT misala nde kazinjo akembae Soko che bazwi soki mpe kuna bache tozwi bazwaka kaka on sait jamais yama mini tokei oza na poto oza na besoin so baperruke ya kitoko na Belgique na Paris partout ozali Vanessa Airwig totya numéro ne wana na se nde nango loba bonde de olekisa baperruke wana bomona basorte nyonso baperruke ya kitoko bakupe ya milai Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable okosomba perruke na yo okotya okobima chic okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, Bissekanos de Bozali, c'est moi, Brown Cosmétique. J'ai eu beaucoup de messages, je vais vous nanga au sol la canine pour atteindre à la uniforme. Donc, n'a pas like Sabino, Oyo, et ma futa, ou ngamukona sailaka, et telisaka, et ça pour na teint clair, bagam, différents, et ça caramel, métis, chocolat, pour na commenter kaka, ba crème yama beaucoup ezali. Ma crème, il y a ma lèvre rose ezali. Donc, n'hésitez pas à contacter sur WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt.